chrétien ba me miona mi pepe na États-Unis chrétien okoku fo bunyama na biyoka yoka fongola misu mutu nyonso okuta na aza ko partager na yete même na mituka tozo koto na musala okuta na mutu pesa mato iko répondre te oyebi ta bima na famille na bango na bénédiction to bima na famille na bango na bénédiction te envoûtement ya musika ezalaka na envoûtement ya pembeni ezalaka papa zonga na Ezekiel nalingaka na peso kaka idée kaka ya likambo na utiko lobake ebele ya bato bamemi mpango na mipepe na bilobele ya bato ya mutu kotonga mutu koloba mabe ya mutu na précision maza na preuve te ndoki eza na bato ebele basi baeshue na mboka toza oyo akomika bilobaloba zuwa Ézéchiel combien? Place tozalaki Ézéchiel 16 toujours 16, Ézéchiel chapitre 16 verset 1. Oui, bandela papa. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Fils de l'homme, fais connaître Jérusalem ses abominations. Il dira, ainsi parle le Seigneur l'Éternel à Jérusalem. Jérusalem, ma benaye. Et ça, le col yon angandenge to ele l'église. Zamba utilisé nga. Zamba utilisé ka ZTT. Zamba peut utiliser comme micro. Avant de faire la prédication pendant 20 minutes, après de la prière. Na banza lelo, toko sape na kaka mingi. Toko kiko sala ke toteya, mais ceux qui toko teya yo, mais vie de prière les akati note za passe. Amen, amen. Tout est le micro de toko bisa zambe.
Nzambe oya sepela ki ete tokomisa yo Yahweh nkolo na bikamwa yo kitaka kati na biso kokomisa yo kati na loyembo okitaka osalaka mpe ya minene topeso merci mpona oyo sina kosala ya kolongola bututu na nzoto na biso ya kokata balien ya fami na koyemba topamboli yo pasi kozali Nzambe ya makoki ezanga ndelo komisama totiki deuxième partie oyo ya matin na sala boko na yo ebandeli mpe suka na sala boko na yo na kombo na Yesu Kristo amen tobendeli Nzambe maboko makasi tozosala course na montre nazoloba pendant quelques minutes après toleki lisusu na prière tozosala course na montre tokoki kozela ba retardateur te amen amen yo moto ye oza mpe na makambo ya kosala olambi te osali mpe shopping te des fois ozalaki mpe na makambo mosusu ya kosala obi okende kovisite bato mokei te mais soko oye parce que olingi Nzambe amen amen kolo apambola yo mpona présence no liboso na Nzambe implice ebakisa makati na vi na yo oyo akolukisa yo na butu akutana na mopanga na Nzambe oyo akotsombola mabulu liboso na yo ye moko akota na libolo na ye oyo akotya cercueil liboso na yo ye moko akota na cercueil na ye oyo akomondire bana na yo Nzambe afrape d'aveuglement atika na komona yo te amen amen parce que na ntango biso tozosambela awa bango mpe bazokota bagene na ndenge ya kindoki biso tozosambela bango mpe balobi keno bango mpe babonga te Nzambe akofrape bango mpe akobatela yo ndenge abatelaka Paul amen amen kobosana te ke mokolo moko Nzambe azoyebisa Paul kobanga te kokanga monoko te kontinue kati na koteya po ete ebele ya bato na mboka oyo baza na maboko na nga Bible elobi ke plus de 40 personnes bakoteli Paul jeune likita ya koboma Paul eza nde moko mpe na yo na nga eza na bamosusu oyebi bango ke balingaka yo te eza na bamosusu oyebi bango te me Nzambe nde akobundela mpe na ndenge ya secret amen amen tozoleka mbala moko na liloba na Nzambe tema na biso tolobelaki dimanche passé eza tema ne la reconnaissance kati na la reconnaissance eza na moko na verset topesaki Église ezali école ya mibale oyo wapi esalaka ke moto soki aye azonga mpe na quelque chose na moto oui papa Deutéronome 18 verset 9 deuxième verset ezalaki nini Deutéronome chapitre 8 verset 2 kati na chapitre 8 verset 2 elobelaki biso lisolo nini nani akoki mpe korelate biso lisolo wana parce que ezala bato mosusu peut-être babimaki na eloko te kati na moto balobelaki biso nini balobelaki biso bana Israeli bazalaki reconnaissance na Dieu na Nzambe nani mosusu akobakisa l'étou n'est pas il y a biso koya l'église il faut que bakikati na biso koya l'église implice ebakisamaka na nzela ya connaissance aliloba na Nzambe Satana abangaka mpe moto okozala omikuti na ndako na olali ata sanke osambela mais lokolo oza na connaissance aliloba na Nzambe mari de lo akofusana te ndoki akofusana na chambre na yo te
Bon, je vais ajouter. Oui, maman. Bana Israël bakende 40 ans na désert. Ok. Na 40 ans na ba marchaki. Ok. En tout cas, bazaki reconnaissance te dans Zambie na biso. Amen. Kolo apambola maman. Maman lobi ke bana ezali solo ya bana Israël batakolaki pendant 40 ans na désert. Baïba mikuti que non bazalaki reconnaissante liboso na Nzambe. Nde Nzambe abande mpe kolobela bango maloba ya kotalisa bango ke bokeba na mboka bino bozokende. Na nyonso bino bokoki kokutama nango bokosana ngai yawe Nzambe na bino te. Pourquoi? Parce que bokutamaki na bisika ya pasi botambola na désert 40 ans elamba moko na nzoto sandale moko na makolo malgré nyonso wana bozalaki nango botikala kokufa te. Mais bisika bozokende bozwi eza mbongo eza bandako eza mituka eza bokosana ngai yawe Nzambe te na ntango bokolia kokomela. Nde napesaki yo mpe exemple dimanche passé kendo namoni eloko moko ya spécialité oyo ekoki kobungisa Nzambe kati na bomoni na États-Unis. Ezala mosala to mituka to bandako ataki okomi kotala defa na compte na yo million ozotanga ba $500 ba 100 millions bien aimé nyonso ane bosalisa yawe Nzambe te puisque ezala banzela ebele Nzambe alekisi yo kanisa kokola na yo ozalaki wa peut-être ozalaki na village natal kanisa meme ata kotanga na yo otanga na nzela ya miracle eza na bato mosusu ntango nalobaki no kanisa kotanga eza te kotango peut-être yo komikuta nango na Kinshasa peut-être okoza lokoleli na Kinshasa mais kotango no ezalaki kotanga ya pasi eza na Nzambe nde asalaka meme keno obimaka meme na quelque chose na moto ndenge oza wana puisque eza na bana ya bato ya mbongo baluka mpo ke batanga te mais yo mwana ya pauvre obunda otanga quand même obima na quelque chose na moto. Amen amen. Amen amen. Eza na bato mosusu baéchoua na vie à cause kaka ya bapara kokufa avant l'âge. Eza na bato mosusu baéchoua na vie à cause kaka na bango moko. Eza na bato mosusu baéchoua na vie à cause ya baninga oyo bakutani na bango na se ya mokili. Amen amen. C'est pourquoi quand tu veux tambola mokili, il faut yeba avec qui oyo ko tambola na ipe avec qui okobanda ko partager nae parce que mutu nyonso ko partager nae aza ko yebisa vérité ya bomo ina yote avenir na yote. Amen amen. Parce que ezana batu mususu ki ayo kaka projet na yo ya motema na yebeti aziliki pour la projet na yo talisie. C'est pourquoi ils ont battu bakufwa à cause kaka ya mutu kotalise projet moninga talise projet akufi sange asala oyo Nzambe alobela ina sia mokili. Amen amen. Ndolo kaki Nzambe bisibana Israël bobo sana ngai te na nyosi te bokuta na mokati na mboka boko mikuta biso pendenge tozawa totambola na ba promesse ezana Nzambe moko abatela biso tango tobetaka ba DV tango bandaka ba démarche ya koya poto bien aimé na la histoire moko na ndeko moko na internet amikuta na océan na niveau ya mataki bakoti na baninga nyonso 5 na masuwa ba voyager ba ke Europe bakuta mina katikati ya masuwa na katikati ya mai baninga na bango bayoki etufuma bisika bazalaki na kati ya barge balingi babima bato bakangisa basinga bamoni bango bakwaki 2 personnes na mai avant que bakwaka bango na mai moko azalaki pe ngamba sala sport babeti masasi na droite na motema wa akoisi place muninga o yazo pesa témoignage wana lobi tango na moni muninga kwei parce que tolingana ki ne mingi na bandi kolela na bimisi Nouveau Testament na ngana zalaki na mona poche na bandi kolela kufungula kaka bato ango tango bazomona na fungoli Nouveau Testament mususu alikapeta ngape masasi akitisi munduki na yazalaki nango alobi soki eza na bato bakenda poto na voie normale baza bato ya nyongo ya kokomisa Nzambe azolobaki nga na riska na liwa alobi bazwi ebemba moninga bakwaki na mai bazwi bamosusu bakwaki bango na kati ya osea bakangi bango basinga na maboko nga mpe bakwaki ngai bakangi nga basinga na maboko na mikuta na konda dans peu de temps basinga ndenge olongwa na maboko nanga na ebite pe na yaka commissaire retrouver que na ko likolo ya kopana moko na kati ya océan bien aimé Nzambe zalaka alobi abandi ko nager kaka likolo wana ayata libo ya moni bido moko ya eau vive ameli eau vive maya zalaki nango
après akwaki bidon amona na musika masomo ko ezoleka azoganga siko bato wana bazalaki nde bapeshere ya mbisi ntango azoganga bato bayoto nde mutu moko azoloba na Motorola nde babandi kopusana bandi kotya batoshe eri bazotya batoshe bamonika mutu azopepaka boye bapusani babwaki singa babende ndeko apesi na baexemple na bandeko nde bazopesa témoignage babike ndeko awuti na liwa avant ya longwa ndako na bamama na bango apambolaki ye. C'est pourquoi naebisaka bato oyo des fois bakambwana na famille na ndenge ya désordre oza mutu oyo wapi ya kobenga kosolola na bango po eke nzambe azala pour yo loba amena bien. Famille nalobaka ke ezali cellule ezalaka cellule de base ya mutu awo na se ya mokili. Amen, amen. Soki mutu ami se retrouve ki abebisi na famille ayaka na église. Église nde ezalaka canal ya suka mpona koprepare mutu po etakota lola. Mais soko bikuti koye na église okanisi oyo elekana na famille te po ete orepare te okotikala koeshue te okotikala koresiri te okoeshue okotikala koresiri te okoeshue. Amen, amen. Ndeko wana alobike mama na bango azalaka mama mokami ya église moko soki azambe malamu na mataki alobi asambelaka makasi bisika mama bango atikalaki azomonaka esprit de mort azolotaka esprit de mort yango wana ebisaka bato ndoto kozala nyonso ya kolotaka ezalaka ndoto ya konegligaka te ezala malamu to mabe lukaka discernement nango. Amen, amen. Ndoto ezalaka langage na Nzambe mama samonaki mwana na ye na sapotiki mwana azokufa zokade lipambo ya pambolaki nango mwana eprotegeaki mwana bisika azalaki mwana alobiki babendi ye erakwei na kati ya masuwa aseperde kobanda 6h ti 18h mpe ayaki kolamuka bakendaki kobwaki na hôpital mo quelconque yango wana nga mpe nazoyebisa yo nanga toza bato ya nyongo na mboko malgré souffrance malgré nyonso tokozwa toza bato ya nyongo akofukamaka butu moi opambola Nzambe loba mena bien. Même ata lelo ozwi moke même ata ozwi ebele oza motu kaka ya kopambola Nzambe. Mboka yo ozomonaka eza mabe eza mpasi eza na bato baza kati na koanvie yango esala teke tobungisaki bonzambe na Nzambe kati na biso. Amen, amen. Bazotangela biso Bible. Lévitique chapitre non avant tout comme à Lévitique tozotanga Ézéchiel chapitre 16 verset 1 tozosala kopesa montre soki koki boyebisi ngai na kati totelemi likolo eza premier verset Ézéchiel chapitre 16 là nanga vraiment malamu okobima na quelque chose. Ceux qui m'ont entendu attaquer. Ézéchiel 16, verset 1. Ok, Ézéchiel 16, verset 1, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Amen. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Fils de l'homme. Fais connaître à Jérusalem ses abominations. Mwana ya moto tole parce Nzambe azo reconnaître que nase ya mokili moto amebota te moto babota ye. Amen, amen. Amen. Nazela na yo pe kobota yo nazela na yo pe baboti yo oza pe mutu ya nyongo ya kosalela ba oyo pe babota yo loba mena bien. Amen. Mwana ya moto talisa Jerusalem baluki moboti ya Jerusalem poete alobela Jerusalem teme bake koluka mutu mususu mwana ya mutu mususu oyo akoza na connaissance kolika ya Jerusalem. Fils de l'homme, fais connaître à Jérusalem ses abominations. C'est que mutu ya mabe balobelaka ye, c'est que mutu atambolaka malamu te balobelaka ye. Ngana lingaka bato balobelaka ngai
Les autres sont chrétiens. Chrétiens, ils ont reproché. Les autres sont chrétiens. Bazo ils n'ont pas pour la banque ma foot, ma flata ma banque na kosambe. Les autres sont chrétiens. Bazo c'est peut-être la pasteur ma voiture. Pasteur azo lingato de l'église. Pointe batuma di meki asala ka miracle. Mais miracle na zelani, na zela lukuta. Miracle na zelani, na zela ke batuma di maye, mais zamba ye biente. C'est pourquoi on a dit que dimanche passé, on a dit que pour être mon doigt dimanga, madame que non yon dimazambe na bisika ya yo dimanga, le bas mena bien. Amen. Parce que ceux qui ont commis qu'on dimanga chaque fois au comme fanatique nanga, zamba cause la pourriété. Même Yesu dans la Bible, Yesu a fait la prière, l'ibossu a tombé à Lazare, Yesu a fait la prière à l'obiboé. Marie na marja bantureye pena bantu bazala kizinga zinga naye Yesu azotomba le maboko likolo azolo bake papa nazotonda yo je te rends grâce ponanga na yebete oyanola kanga butu pe moyi mais prière nazosala oyo nazosala cause ya bato banturenga c'est que Yesu asala ki prière te pone ke zambandi maye masala ki prière pour te bato bazawana bandi make nzambe ndatinde na mokili loba mena bien amen. Donc bandi mazambe ke bandi mayete. Parce que ceux qui ont fait la prière on a zela na ye ya ke batuma di maye. Bala musu miracle ko kaki ko sala matin. Ya wana bisa ko dimanche passé. On likaka te ke on lukaka réseau liboso bato mokili. Lukaka réseau liboso na Zambé. Zamba ko sala pour yo. Na bisa ko pe dimanche passé. Muta mokili ko sala le nyonso. Makotikala kondima yote bokozala kana ebo bozoso la boyoka nya féliciter yo obaluka boya bandi kotonga yo azaka lolendo azala pe kitoko te alata ka pe bien te ndako ne pesa na salite abonda pe bana kitoko te wala nani azolo pe biloko wana mu Kristo nani azolo pe biloko wana muto ya sambe la kabutu pe moya tutukaka biso toza église ya liyotote église à Ketozo ya poto milakisa liboso ya batute tozo ya parce que toza na ba problème bien aimé États-Unis au kocho ezana milimo moko oyo wapi soki zamba fongolio misu bandeko okobanda ko sambe lisu ya mokanga misu te. Il faut y que chaque fois que yozo sambela Satan ne pas multiplier ba stratégie de pour n'envoyer dans quoi isayo Satan alikaka muto asambela kamala mute alikaka muto asambela kana ba voiture ya ikendenge toza otosto yebani ba vie na biso ba bizali na biso tokomi kaka on dirait ba voiture kaka ke tozo kaka poto ba tuba yeba kaka ke tozambela jamais ceux qui bongo to fana na bandako na biso ya wana bisa to pe dimanche parce que yo poza mutu ya nyongo ya kwete évangile na Zambé ke ne musika loba mena bien amen na Bible Yesu azalaki pa accompagner na basisima na ye bazona mbele pe bazoli azolia mais le temps na poto mutu azalaki mu Kristo mama diagonese mutu azalaki serviteur na Congo mutu aya baliko kata ngulu mutu aya baliko kokosala musala soki ya nini mutu aposa ki titre na baleko sai la Nzambe anandi bilobela ya bato tikala kwa ke kaka bato nde baboma Yesu kaka bato nde baboma yo bitumba ya fina yo mutu akolongi so ya mweza kaka Nzambe amen eza yo moko te Nzambe na kolongisa yo na oya chakati na yo parce que yenda yebi destination ya mutu na sia mokili yenda yebi mission na pesa moko pe mususu mission ya Jonas yemo kaka da yebaki yango batu babwaka Jonas na mai ba yebaki mission za ba pesa Jonas te na tangu Jonas azaki na masuwa batu moneka ke Jonas yeyo me ba yebaki teke Nzambe nzoka nda atindaki Jonas na limi fake de côté évangile Jonas aboy ko kende côté évangile akoti na vie na tama koti na vie zama koti confusion na biloko bato na masuwa biloko bandi ko zingi bata na sia masuwa Jonas alali pongi ayeko se présenter pa batute ngainde mutu na za cause zamba tindaki nga bonga na boyaki babwaki Jonas na mai mais lokola zamba za Nzambe ya mawa aboyi ko sala ke Jonas akufa na masumu aboyi ko sala ke Jonas akufa pete kombo na yecho lama bien aimé dans le Seigneur Nzambe tozo lukangana yo azela ka mutambo ngola motema vanki abo mamutu amen ozolo ba mena bien te amen la bisa ko dimanche passé que ils allaient brancher Nzambe aboya kete Jonas akufa pete batu bazalaki na masu
la Jonas azalaka musai na Zambe abandaki kote ya bato Zamba tikelaka mututa ya kobongola motema Zambe pa tikelaka mututa ya koluka ye na busolo Zambe pa tikelaka mututa na zela ya bafantiri soki bafantiri pe leki kati na mutu Zamba bomaka mutu Zamba za première personne na siya mokili pona koboma mutu soko yebite Papa Roger fongo la Bible Genèse chapitre 38 verset 6 na limina kata mate to sambe osoki leki velo okangelo wote oko mondre église américain to ba ndoko yelo ba café to pesa ba café na biscuit a o tikana ko dia café ko mela café wote o tikana ko mela amen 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 ona kinda église parce que ba lesa ka bato ba ko pesa okindoke ya oke penza ba pesa ka café no zongi na ndako bandi ko vimba makolo Genèse 38 verset 6 Juda prit pour son premier-né, une femme nommée Tamar. Bible que Juda a vu moi na liposé abalele mwasi na kombo ya Tamar. Premier-né de Juda, moi na liposé ya Juda était méchant aux yeux de l'Éternel. azalaki kanga makasi liboso na Yahweh Nzambe. Et l'Éternel le fit mourir. Nzambe asali nini abomiye. Zamba abomiye. C'est que soki oza mabe na si ya mokili, il faut changer bizaleli. Loba mena bien. Amen. Lingaka bato bareprochaka yo na mabe na yo. Olingaka bato baflataka ote nga nayebisaka bino ke boza bato oyo nazoteya parce que Nzambe andimi ke tozala na bino. Mais ceux qui vont apprendre ma peine en gars, ils allaient mesure ya ko s'approcher pembe nanga. Kolanda bilobele ya batute. Okoyoka mutu mususu azolo makambo. Na bref mon côté. Ndoki aza animé na esprit ya kindoki. Animé na esprit ya kindoki. Eza na batu alokakate. Mazani met na esprit ya découragement. Na si ya mokili yao soki boyebite. Bazali papa zamba pangolotier branché Bazali donc oyoka azosolo nayo on dirait yemo ko azalaki témoin na oya zoloba azadoki oui donc muto ya zolobelo wana ayebite ke yo oza première personne ya ke Nzamba salelo na libota na yo sois découragé na makambo na Nzambe soko landi peye okotimai. On dit que l'église doit naître, parce que le pasteur a un aventurier. Est-ce que nous avons que le pasteur a un aventurier? Est-ce qu'on a eu? On a eu? Parce que moi, si à Potiphar, il y a un lamba Joseph. Ah, Abimagana il lamba Joseph. Si on dit solo, il y a pasteur Bawan. Est-ce que Mouton a l'accès qu'il lamba pasteur? Il y a que lamba là, il y a un bref. C'est dire il y a un goyo, bâton il y a un goyo. Net ya lisolo ya mwasi ya nani ya mwana ya Juda. Histoire to uti kotanga oyo. Soko kitina mwana se sima ya kokufa Juda azoyebisa mwana mususu ya landa papa kitana na ngalinga na babiloko na précision. De père ko ya ko loba keno ba bete flèche à quel autre sujet. 7. Premier-né de Juda était méchant aux yeux de l'Éternel. L'Éternel le fit mourir. Alors Juda dit à Onan, va vers la femme de ton frère, prends-la comme beau-frère, et suscite une postérité à ton frère. Onan, sachant que cette postérité ne serait pas à lui, s'essuyait à terre lorsqu'il allait vers la femme de son frère, afin de ne pas donner de postérité à son frère. Ce qu'il faisait de plus à l'Éternel, il le fit aussi mourir. Alors Juda dit à Tamar, sa belle... Papa Monique, moi n'a libosa kufi, au lieu que mon balibale que no fele, na zo ya mibale, na pesa yi mwasi ya mwana ngawana. Mwasa ndeko naye. A continuer kati na kobota naye. Mwana pe akoti na chambre, au lieu que asali la oye zalaka, ya boya bite. Ngana sali la oye za connaissance na Nzambe pa moni bongo pa abomi.
bato ebele lelo bafani na baeglise bauta na bafamille ya bainceste oyoka lisolo wana famille ya inceste peut-être yake koko na yo abota na mwana tata mwasi na yo oza mutu ya nyongo ya koluka délivrance même ata abota na ye te me basangisa kaka nzoto oza pe mutu ya nyongo ya koluka délivrance puisque makile eza na nzoto na yo yo mutu obanda yango te yo mutu obanda yango te eza na bato ebele baeshuaka na se ya mokili a cause ya oyo esalama na bukoko na bango ndio mona na peso exemple ya Abraham jour mosusu yakeno Abraham tango ya sala alliance na Nzambe na moma wana Isaac nano abotamaka te Nzambe asali alliance na Abraham alobi keno badescendant na yo bakokota na bowumbu des années na tango pe babotama Isaac abotami Isaac pe aboti bana bana pe baboti bakoko ya Abraham bamikuta na bowumbu eza ndemoko na ngana yo parce tozomona leleza cause ya bakoko na biso ya kala bayebaka Nzambe te bazaka nde na système abakisi ya question ya koti Nzambe fo aboma banyama peut-être azalaki chef coutumier peut-être abanda kokanga mama boti mwa lifa kanga ye singa na loketo ube qu'il faut basokola mwana na mukuu wa mogomboso biloko wana ba village ebele zalaka tanga Bible papa nalingi tokomaka place ya Juda wana. Verset 11. Alors Juda dit à Tamar, sa belle-fille, demeure veuve dans ta maison de ton père, jusqu'à ce que Sheila, mon fils, soit grand. Il parlait ainsi dans la crainte que Sheila ne meure comme ses frères. Tamar s'en alla et elle habita dans la maison de son père. Les jours s'écoulèrent et la fille de Shoa, femme de Juda, mourut. Lorsque Juda fut consolé, il monta à Timna, vers ceux qui tondaient ses brebis. Lui et son ami. Papa soit 15. Juda la vit et l'a pris pour une Juda la vie, Juda moni mwasi ya mwana na ya liboso akufaki. Oyo mwana ya mibali azwaki. Donc que mwasi anga koma ikosa kindumba ase masqué. Toke papa. Elle a pris pour une prostituée. Juda azil sumwasi wana poke lokola mwasi na ye. Alumi na ye. Parce qu'elle avait couvert son visage. Il aborda sur le chemin et dit, laisse-moi aller vers toi, car il ne connaît pas que c'était sa belle-fille. Elle dit, que me donneras-tu pour venir vers moi? Ayebaki bien que mundo ya za bon père na ye. Hein papa? Oui, oui. Ayebaki. Pena ntangu Juda zolinga ye andimi. Pazo poser Juda question que avant que doke n'octobre manayo ni na oyo kopesanga. Landa sikoyo. Il répondit, je t'enverrai un chevreau de mon troupeau. Elle dit, me donneras-tu gage jusqu'à ce que tu l'envoies? Il répondit, quel gage te donnerai-je? Et elle dit, ton cachet. Ton cachet. Ton cordon. Ton cordon. Et les bâtons que tu... Na lingenda na yo ozoka siko papa. Wana za preuve ya siri. Yake mutoko wanga na teke ngande na saliki likambote. Siko ezana bilo chrétien ba memio na mipepe na États-Unis chrétien. Okokufo bunyama na biyoka yoka. Fongola misu mutu nyonso okuta na za ko partager na yete. Même na mituka tozo koto na musala. Okuta na mutu pesa mato iko répondre te. Oyebita bimana famille na bango na bénédiction to bimana famille na bango na bénédiction te. Envoûtement ya musika ezalaka na envoûtement ya pembeni ezalaka. Papa zonga na Ezekiel nalingaka na peso kaka ide kaka ya likambo na utiko lobake ebele ya bato bamemi mpango na mipepe na bilobele ya bato ya mutu kotonga mutu koloba mabe ya mutu na précision maza na preuve te ndoki eza na bato ebele basi baeshue na mboka toza oyo akomika bilobaloba zuwa. Ézéchiel combien?
Place tozalaki Ézéchiel 16 toujours. 16, Ézéchiel chapitre 16. verset 1. Oui, oui, bandela papa. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Fils de l'homme, fais connaître Jérusalem ses abominations. Il dira, ainsi parle le Seigneur l'Éternel à Jérusalem. C'est Jérusalem, ma benaye. Et ça, le col yon n'angandenge to elelo l'église. Zamba utilisé nga, Zamba utilisé quand c'était. Zamba peut utiliser comme micro te ça qui ngana zana makasa kusima micro te. Il faut mutunasi ya mokili aza la mesure ya koyoka kape. Kondimaka ba reprocha kayo ba lobela kayo. Kozala kaka toujours kaka na oyo zona zela classe te na zela université te. Et ça la batu mususu barate éducation de base na famille. Ba epe na classe barate. L'église peso ki barate papa suka na bango za liwa. Bazala kape. Bazala ka. Ce que l'église oyo ekoki ko préparer yo muntu bimi na famille na denga désordre. Nde yozo finga okoti na masolo ya bato ya biloba loba tikana ko ba ke tokomi na suka Satan azo sala na 2018 keno kaka bato bazo sambela ba bande kokufu soni sikoye bande kokanga ba chrétien komona muntu avandi lolo kati na ba kati na église na kiti muntu ana komi libanda bandi ko finga pasteur mazo bo sala ke ngape na sambela pasteur ana telanga pe maboko ube pasteur ana pa sambela ngape ateyanga tikala koyebake na nyonso muntu asalaka na koyoka aparticipaka pe na nyonso esalamaka na bisika wana soko yebite ndakisa muntu akotanda kwa nganga asimbi kisi ya nganga te me oakompanye ka muninga azwi kisi yopo bimi me lokola yopo okoti na ndako wana oparticipe pe na biti soko bocomprendre nga oparticipe Bible ezolo boy baboti na biso balia manga ya ngai na bisika bango bayoka minu ngai biso bandeto zoka minu ngai. Amen. Kimia ngana loba ke ndimande nzambe bisika yake ondimanga na bisako dimanche passé que tozala ini to simba na maboko bakobenga biso un jour banganga na mboka oyo. Et l'homme est au bout de ça, c'est quand ils allaient à cause de mon toit zoté à yo. N'a pas que dimanche passé que Nami Benga Tenzabenda Benganga. Je suis la seule personne dans la famille. Oh, yo wapi batu basambela te mengai na bimina sambela. Nga. Donc na sambela ba papa ba mama ba yana nga izaka soki muntu alingi asenga asala likamba abengi leki asambela ye. Avant na ya poto mama fuka mina sambelelier na tuni zambe soki otie loko kati nanga mais il faut ça le pe que jour na sala na mikili ya poto tangu na mikuta na États-Unis na zote ya bien aimé batu bazolo banyoso bakoloba ngai na kota na simati fona tala kaliboso nzambe na nzambe nda komilobela loba mena bien ndeto loba kana tuluba ke nzambi ni nzambi aja kuila ya zamba pambolo papa nzambi ni nzambi aja kuila tuluba ke nzambe na nzamba sali ni amilobela. Amen, amen. Amen. Ah. Donc l'église, il faut te bénéficier quelque chose. Fils de l'homme, parle à Jérusalem des abominations. Est-ce que vous savez que vous avez malamu? Petangu yo potamaka, vous avez malamu. Et ça la cérémonie mon ko salama na famille na yote, na bomona na yote, ba kwa ka likolo boete. Ba kwa kelo so ina misute. Bakata manjaka na yote bapesi koko moko akangina na katikati ya nzete ya ndako salama bakanga yo lisala ya soso sote ya ndeke na loketo te bazwa te sote poso ya ngubu bakango na loketo te nde loko nzamba zebisa Ézéchiel, c'est Jérusalem, toke papa. Ton père était un Amoréen. Ton père était un Amoréen. Ah, Jérusalem, ayebi tribu na été papa. Ayebi origine na été. Et ça n'a pas chrétien belé, mon doigt ça mais la ayebi origine na été. Soko tuni oza mulubawa yakananga. Yakananga kana yebi. Oh, yakananga kana ngeza munene. Oza mukongo wa yaba Congo yaba Congo kaka yokana mutu do mutu ozo yeba origine wote na kutana musu na Kinshasa
tozo c'est ma carte d'électeur mutu atoki na téléphone mama ozotoka nini papa nazobenga bapesa nga nani origine na ngai nazoyeba te balobi soki naza muluba soki atilenga so ngapi me age na yoyo 26 ans oyebi te do ezala biloko monsieur utaka na délivrance na connaissance amen amen ozosala prière nazotumba bakoko nyonso ya batu ya bandundu nazotumba bakoko nyonso ya kanyama kasese bao basala ba cérémonie ke bana basi babala te bao basala ba cérémonie ke bana mibali bafana na basi te bazwa mbongo te nazobela moto na Nzambe tumba nyonso basala tango zotanga ka origine na mboka na bino yosu délivrance ozu délivrance ndo mona Nzambe a changé kombo ya Jacob na Bible na tango Jacob akutana na Nzambe Jacob akangi Nzambe na elili na butu Nzambe alobiki etikanga tongo etani na kanga te Jacob alobiki na kotiko etikanga soko pamboli ngai directement Nzambe atotulike quel est ton nom Jacob azolobiki no kombo na ngeza Jacob alobiki kopanda lelo kombo na zali Jacob te kombo na komonani Israël parce que Nzambe comprenaki que Jacob na kombo ba para ba pesaka ye ezalaki kombo ya malédiction abima na famille na bango marqué la bénédiction ya papa na ndenga ki muyibi mais pour être compris na Nzambe il faut Nzambe pese kombo asika papa amen amen na kotika micro na ko se kumune pona yozo ba mele njimbi lekela na kotika oh na zote ya yo zote ono ba mele te oh kola pambola yo maintenant nous avons beaucoup à bien papa mon conseil c'est que pasteur il faut faire beaucoup d'attention il faut tirer beaucoup d'attention il faut que ba élévation ya kana combat na epse que papa to confronter ngo 2018 Satan azobete biso beto zobe amen eko aseka amen amen ah pako tambango bobanga te même yope kokola na yo ezaleka ka bitumba ndako ya mutu moko te o ya koloba ke ngai na maîtriser ndako na ngana ndenge ya bien jamais même kosomba ataki ti oyo obelisa mutu kaka église eza facile te eza facile te eza facile te par ton origine Dieu du pays de Cana ton père était un amoréen et ta mère papa et ta mère une Étienne et ta mère une Étienne donc ke bazo pesa mutu histoire ya famille na bango po eta luka délivrance est-ce que ça na mutu moko ayebi histoire ya famille na bango est-ce que ça na mutu moko ayebi histoire ya famille na bango ezana bato mosusu para kufa tika ye mwana moke amikolela ye moko amikolela ye moko oza mutu ya nyongo sikoyo ya koluka nani akoki kofongola miso po ete oyeba oyo esalama na vi na yo toke papa à ta naissance na mbotama na yo au jour où tu naquis mukolo oyo yo botamaki mama mukolo oyo botamaki papa na ngai mukolo nga pe na botamaki jamais na kobanda koteya yo te saki nga pe na liteya naza mutu lokola yo loba amen na bien naza passer ya lolendo te nalobaki ngai chez moi naza santage lokuta mutu moko passer moko atakosa yo il y a des pasteurs aventuriers il y a kazote ya bandi ya misa londre ke yende anja uti na lola lokuta loba amen na bien ah ya kia yo kisikambwa mutu mutu ane sikauta pe na lola ah naza pe mutu lokola yo yango wana yebisaki mokolo mosusu yake tala nsima zonga mutu ah oyo misise moko ayemba amen amen ah yo ozoloba makambo ya bato me yo mpo ozalaka ondete te oyo osalaka mpe ezaka mosusu tomona kaka elongi lelo toza na église na bavie saul na bamare saul soki alingi akota ndako anganga ase déguisé ase masqué mpo bayeba ye te amen amen l'église aza motu mosusu na fete aza motu mosusu na mosala aza motu mosusu na biro ya patron aza motu mosusu yango babetela nga mpe lisolo ya mama moko yo papa mama na mosala azalaka boye nga loba ya yo est-ce que yo ozalaka spécial amen amen papa rejetanga biloko soki ozeli ngai ya papa Césaire kobeta ton nombril n'a pas été coupé mutolu
te oh bazo sala nga singonge boke papa été lavé dans l'eau pour être mutolo na yo ekatamaka te en plus basokola yo te na mai tu n'as pas été basokolo te na mai na angle spirituel cela veut dire quoi? Cela veut dire que basalela yo délivrance te balongola yo bututu na nzoto te oza mutu ya nyongo akoluka délivrance. tu n'as pas été frotté avec du sel. Babakolo ata mungu na nzoto te Tu n'as pas été enveloppé dans des linges. Na bisika otosa malako na ngai okomi lolendo kofinga nga. Est-ce que yo muto kotola ngai zambe? Est-ce que yo muto lalela fufu na pondu ya pembe sa mafuta? Est-ce que yo muto ya manyoko ka batokisa na mafuta mbila na village lelo sa detasi nozo sa ina zambe te yo? Est-ce que yo ndoko loba? Papa tanga Lévitique. Lévitique chapitre 26 verset 12 jusqu'à 17. Lévitique combien? Lévitique chapitre 26. Verset chapitre 12. Oui, 12 jusqu'à 17. Tous autres ont moqué après ton quartier. On est dans la prière. Lévitique chapitre 12, verset 1. Commençons avec verset 1. Lévitique 26. Lévitique chapitre 26, verset 12. Lévitique 26. Ok. Lévitique 26, verset 12. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Papa, recommence. Il faut dire Amen, bien-aimé. C'est la parole de Dieu, papa. Recommencez, papa. Lévitique chapitre 26, verset 12. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Amen. Ligi kolobaki eza la bongo. Epesa melayo eza ya yo. Muta kolongola mwazate. Toke papa. Je marcherai au milieu de vous. Je marcherai au milieu de vous. Nakotambola la katikati na bino. Je serai votre Dieu. Nakozala nzambe na bino partout bino mokonyata. Ngai nzambe nakozala na bino. Loba mena bien. Tika nzamba zala na mwana na ye moko na moko oyo. Tika nzamba kota na yo partout okonyata konza. Tika nzamba frappe banguna na yo. Oyo kola kelo mabataza musa na nzambe zamba frappe ye. Puisque musa na nzamba zamba mutu lokola yo. Anza la kufa to mutu abomo amona yo te. Amen maman. Et vous je marcherai avec toi. Ok papa. Et vous serez mon peuple. Et vous serez mon peuple. Boko sala batunangai. Tika samba sala muninga na yatango nyoso. Amen. Même na zere ya mutuka accident salami zamba sauver amana yo. Amen. Mutu mabe azotala mwana na zere classe zambe aveugle ye mabe waneza mwana na yo. Je suis l'Éternel, votre Dieu. Nazali zambe na yo. Ya bipele oyo na lokote pe na batelo utebele ko mwana. Kino lelo na kozana toujours dans les États-Unis. Loba mena bien. Amen. Na komo ka batu mususu liboso ya obstacle moko amuke papa mutabandi kolela. Maladi moko amuke mutabandi kolela. Tala, tika susi mwana zamba ko za susi tulutate. Amen. Munganga kolopa mama, munganga kolopa. Aza mutu lokola yo, azo salela wo ya prendre azo na nzela classe. Mais aza mesure ya kuchanger zamba ko lopa pona yote. Amen. C'est pourquoi ngana za na bango conscience te. Ozo kiso okendo ko mela na lubi papa ngana mela ka kisite. Na mela ka mote. No more. Na sa wala no more. Ayo ma pastor. Oyo kyango. Oh ya la anglete. Oh ya anglete. Dala yo ko ibakamuti. Oh pastor.
Papa tanga biloko. Je suis l'Éternel qui vous ai fait sortir du pays d'Égypte. Nazali Zambé, on a bimi ça na village. Nazali Zambé, on a bimi ça na Kinshasa, na ndaku ya studio. Les rosos là na ndaku ya deux chambres salon. Ah, frère. Zambe na nguya. Wotika zambo pona. Ah, pete na nzambe maboko ya Pierre. Pete na nzambe maboko ya Pierre. Dimanche passé que moi je suis villageois 100%. Ah, nalala netoko. Nalala pe na mbetu ya bambou. Ce qui n'a simbi micro c'est que Dieu est merveilleux. Oh, na simba vola na roulo na autour qu'est-ce qu'il veut dire? Qu'est-ce qu'il croit? Je crois à Dieu. Qu'est-ce qu'il croit? D'ailleurs, à l'obacondré que yenda a yébité de France. Na l'obako nga na yébi. Chaque homme de Dieu a sa grâce. Ah oui. À ce niveau. À ce niveau. Amen, amen. Oui. Qui vous est tiré de la servitude. Nazali